Je n'écoute pas. Vos mains sont pleines de sang. Lavez-vous, purifiez-vous. Ôtez de devant mes yeux la méchanceté de vos actions. Cessez de faire le mal. Apprenez à faire le bien, recherchez la justice, protégez l'opprimé, faites droit à l'orphelin, défendez la veuve. Venez et plaidons, dit l'Éternel. Si vos péchés sont comme une cramoisie, ils deviendront blancs comme la neige. S'ils sont rouges comme la pourpre, ils deviendront comme la laine. Si vous avez la bonne volonté et si vous êtes docile, vous mangerez la meilleure production du pays. Mais si vous résistez et si vous êtes rebelle, vous serez dévorés par la glaive, car la bouche de l'Éternel a parlé. Tolekina Ézéchiel. Ézéchiel 33, 1 à 6. La parole de l'Éternel me fit adresser à ces mots. Fils de l'homme, parle aux enfants de ton peuple et dis-leur, lorsque je fais venir l'épée sur un pays et que le peuple du pays prend dans son sein un homme et l'établit comme sentinelle. Si cet homme voit venir l'épée sur le pays, sonne la trompette et avertit le peuple. Et si celui qui attend le son de la trompette ne se laisse pas avertir et que l'épée vienne le surprendre, son sang sera sur sa tête. Il a entendu le son de la trompette et il ne s'est pas laissé avertir, son sang sera sur lui-même, sur lui. S'il se laisse avertir, il sauvera son âme. Si la sentinelle voit venir l'épée et ne sonne pas de la trompette, si le peuple n'est pas averti et que l'épée vienne l'enlever à quelqu'un de la vie, celui-ci périra à cause de son iniquité. Mais je demanderai son sang à la sentinelle. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Tobondela. Na bolingo ya bino mwasa tu abule tata mwana pe molimo santo. Papa. Ya liboso na sengi bolimbisi poete na kokobela kombo na yo. Esiko na telemi papa etondi na mikakatuni ya ndenge na ndenge. Ngai pe na telemi a pona lobala pa ya bana na ona zali masumu na zali muto masumu koleka bango nyonso tu. Masumu na ngai ekoyoka na solo tango nyonso liboso na yo. Na ye liboso na o papa. Ata mabe na ngai ezali eloko na osengaka pa na yo kolongola nga molimo santo na ote kati na nga. Kitila nga yango na mayemo sokoleka a papa na sengi yo zala nzambe. Nga za na mwana o pe bakoyoka yango papa atana likamo moko ya malamu koloba ma papa salisa biso pote toko kosala ta effort na liloba na yo papa na sengu ya molimo santo na kata sale oyo o nyonso moi na bongisi papa longola kitisa kimio ozaka na likolo kozala kati na biso na komisa tabule tata mwana pe molimo santo sengela kamaso amen. Bon, limisanga parce que gorge zapenda mon boulot. Ce qui n'a changé et nous avons moi passer pour Moutandima parce que
esika okotelema soki oza préparé te ezalaka mpasi. Na kombo ya tata mwana mpe molimo santo ava tokɔta na makambo nyonso tu totangi batata na bamama eloko ya liboso il faut tozalaka na yango oyo papa mfumu alongo alingaki tozala na yango. Lingomba oyo eza lingomba molimo santo. Makambo oyo esalamaka awa eza makambo ya molimo santo. Nyonso oyo tosalaka na kati ya lingomba oyo papa alobaki na biso azwi kaka photocopie ndenge ezalaka likolo ya kiti yango na sao. Donc nyonso ndenge tovandeli awa eza kaka photocopie. Mais na kati ya photocopie yango eza na ba physionomie oyo biso bakimbangiste tobebisi par rapport à photocopie ya eloko bopesi biso to falsifier photocopie. Tout le monde a un bateau belé sur le mosala likambo. Azui photocopie parce que c'est originalité photocopie kaka. Na na dossier moko ya kosala na photocopie là ça un na bongo la mo pona na posa likambo na ke na bongo na sali sur photocopie et bi maloko la likambo moko ya photocopie o ya original. Ndenge moko na biso de to vandeli batata na mama likambo to vandeli awa. Papa Simon Kimbangu mutaye na mo. Tata Simon Kimbangu aza molimo santo. Muta bosa na mote mutu pa contredire moi zati. Maïma so papa Simon Kimbangu asali mutu na mokila ko usala mote. Soki to lobi ba miracle eza bilo mo mike mike. Ba papa ba ya. Papa Simon Kimbangu alobaka déjà en 1912. Arobota bana misato ya mibali na 1912 na 1914 papa Kulutu 16 papa Mbanza 18 papa Mfumalongo. Mais asa yebisa kama déjà pa ya batuke na robota bana misato ba papa ndenge bazalelaki ndenge to vandi to monaki en tout cas. Soki na lobi ba papa basaki miracle na okosa bino. Mais ba papa balakisa bon nzambe ke ba nzambe miracle mutunya soko kosala na yango so na vivre quelque chose na kenda mais ba papa balakisa ke ba nzambe. Mais na nzambe na bango wana ba bombanaki. Papa za ko linga te ba benge nzambe so benge ka nzambe non allez yo moni nzamba lia kamfungwa azo bomba na kaka. Mais alakisaki loko moko na kati ya mokili ke satana akangaki mokili oyo. Mais papa basalaki nyonso to po balakisa satana ke eloko to yo kosala okoka kobusha mote lingomba eza lingomba. Eza lingomba o ba papa ba yena mo. Lingomba mo eza nini? Batata na mama. Ba papa ndenge bazalelaki pona kolakisa ki ba papa bazalaki ka ndenge mosusu.
ce que ton limite baba nzambe mais papa kuluta za kubondela ta que to vandi bo autant to sa prière papa kuluta ta kubondela pa nani ngana zala témoin bambuta basali ndenge zaka renya bambuta papa vandi na papa kulutu mbuta moko aye tant basisi a ju micro akena to sengi na papa kuluta ya abondela tant azokena mo pa ya papa kuluta pesa papa fumalonga botoli micro wana osomona papa kuluta bondela de toute façon ngana na sali collège na ngate collège na ona osala ba pasteur na ngaya so ba ko décortiquer ama mutu décortiquer ndenge na za awa soki nguya wana ye ndenge papa lobaki ndenge mwana biso bosse savandi wana d'autant na tali na sina yebi loko nezo tungise na molimo il faut na yebi sa itala bo faut na traiter mais le colonat to comme na niveau na te ezana biso na no passe papa mbanza mokolo moko ndenge za kozaka na nkamba na pesa ka biloko msa to kaya papa pona olaksa ke baba tuti papa lambisi biloko lambi biloko ebele balama obengi ba surveillant bazu ba surveillant amemi bango na maman kwakiade tina kata zamba na kata zamba na esi ba surveillant bango nyoso bakende na bango tant bakena bango ba curiosité zanga pa ya mutu te alinga ya mutu moko abasaika net semblant ya aye akuti donc ba extraterrestre belé bavandi maman kwa kia de okabula bango bilo akolia nzamba alinga kaka likambo wana mutu wana monango mena mokili ataku tozwi soko za na nguya nini pozo ba extraterrestre o vanda na bango bosola na bango impossible mais papa ba saliam ba ko pesa ordre na extraterrestre donc ba papa ndenge ba vandela ki franchement na ebitene na ko expliquer mais ba batute ba batandeng mususu papa fumalonga za ko lobango l'air nyos tout na yaki na valise nanga ya makamu nanga nyos ya likolo na fongoli yango na pesi bino na laksi bino engwe oya moni makambo na kata valise nanga soki bo bateli yango te bo tosi yango te na kozwa bino ka de l'autre côté na kozwa bino de l'autre côté kanisa mbatu mobimba ayebi tata na yo ayebi mama na yo ndenge tovandi bo ayebi ngai tata na nga nani mama na nga nani akoko tinda pe tata na nga tel poza la nani po yeba makambo wana ndeko moko te awa lobaka mo papa kuluta lobaka mo na mutu moko soko telinga mutu makasi na obungisa yo na mémoire ya baboti no babota na longoli bango ko babota ka yo na quartier na bino pe ba oyebo sute ke mutu moko aleke awa foza na kilo polo balilo babongo mais alobi yango et puis capable de le faire ayi siki susu ndeko moko boye ndeka ezalaka na masolo je crois bien yaka na ville forte tant tokenaka bana koreki si je me trompe pas ndeko moko atuni ye nasina loba na bino pe papa siko tombo kena kotumba Sodome na Gomorrhe ezalaka ndenge nini bo babebe ezalaki ndenge nini abi ye avatikalaka na Abraham mais papa kulu papa mfuma mbanda na papa leki mutu bakene kotumba Sodome na Gomorrhe ye atikalaka na Abraham. Même les nouveau-nés sont partis. Na kena koyebe la mon côté kuna. Batata maman. Ba papa to sakanate. O to sala oyo e bi la mata leki la maba papa sami. E are no bana chango te ndeto yaka awa. O rene mo bana chango te. E ali ngomba.
ils ont un principe et méthode au basalelaka. Ce qui biso le lot comme quoi oh ya biso tenu ko tia na place to be si physionomie. Oh papa lobi physionomie ya lingomba oyo o ba bebisa yango. Ba ko kange singa na kingo ba ke na profondeur ya mai ba boaki liwani eza propre. Mais ce que liwani no eleki ya boma mutu ndengwana parce que ça somme. Et ça somme. Na RDC base ya Mbanzangungu ya RDC mombezaki na Mbanzangungu ya basoda ba blindé ba char biloko tout ba commando tout ba ki na Mbanzangungu mais mokolo moko ba tomboki ba bifo ba kite Kinshasa ba kinoko kupanza kisasa mais le président Mobutu ndenga zaki wana akomaki incapable même commando du généraux azaki kuna somao akomaki incapable ba tomboki déjà basi ba komaki prepo ba keno boma déjà ba keno panza Kinshasa tina mongalem mutakolo ba ate ba yebisi bango RDC mo maloko to kokia mote mutu moko kaka tikali soki mutu wana kaka RDC koki ete Kinshasa ekuye ba binani bolimi sambabi kisolokele kisolokele bakay so papa kulutu pas hélicoptère président tindi hélicoptère comme ça donc basi ba koma ki prena ba char ba kenena ba donc ba arme penza na place hélicoptère tamazo kita ba bia président mtaye ba barre ga mbala moko wana papa kulutu mta kubetele solo abi lo koloka ka kitisaki ba ubwaka minduki lwa ba papier lo kolo abi mona na yekutu te ko nzoto papa te lo koloka ka kitisaki wana ye muta lo bango do ba fuka ma bango nyonso bongo biso siko bandi ko ngato vandi aw batango siko to zula bango ndenge nini papa funga lo ngaza ko lela mingi na likambo nde to vandeli yango molimo moko ezaki n'est pas si pour récupérer amu asali ba sacrifice tibino mo bomoni ndenge longe panzana so ta ba fota papa ya kala ya bu jeunesse ya liko elongi so complet mais tango asali accident aloka il solo moko passe tellement que lekaki posa mai leki mama moko ayalaki pembeni akiza mwana akiza mai au ganga kobota bana mibali passe tango azomelisa papa mai na makila donc posa mai leki au mela mai na makila na ye wana basi bakangi ba graphèse ba graphe batata ba mama eloko to vandeli awa soki tokozwila ngo kaka ndenge tokozwila ngo kaka biso kaka papa azali koloba tata somo mboko toloba na tikeli bino eloko mosusu te natindeli no bible soko toni awa banani bayaka na bible na église bible babiso bakoloba nanga te nanga naza na portable papa somo mboko alakisaki portable te parce que tant ozotanga portable bible kasi image moko pe mabe ko yero na kati na boaki no pe misukuna ti mais bible et puis papa insista ki bozalaka na cahier feuille cahier na stylo nyonso zoleka bonotaka surtout ba jeune to notaka to longwaki pa ya nani pa ya bible date ni to longwaki soko tuni muto ayebite date ni to kotaki otuni pe muto ayebite soko zaki na cahier na zo noter etikali ba archive mon numéro ya église bible yate cahier yate stylo yate ba papa ba obimisa pe makamoko ya secret muto pa nota zanete soko tuni ga muto bongo batanga nini na chapitre na tchatcha mon katin mondimi
ngana mona baba nzambe. Mais na mona papa y église azana flacon ya mai nkamba na poche na ye. Papa mfuma longo tolo ba tozana bien to solo la. Elo ni ko elo loti ne papa mfuma longo azana flacon ya mai nkamba na poche na ye. Mais soko tuni bandimina na batsa bana flacon mai nkamba na poche. To tambola kana biso ka bongo or keza bar po babenga ka bar poto et ko protéger na makambo ebele nga flacon nga mai nkamba sel nga 30 ans na poche banana ya poto so na changer pantalon na changer ngwa na changer 30 ans parce que na landa ki exemple na monaki batata na mama to meka ko sala effort papa lobi na biso na ba physionomie kaka tozo longo le loko moko sange biso ngoto tsaka bateli misandego awo mbote ka to beta pa batu mususa beta nete kikola papa habitant to tsaka kikola tina na moto benga na satana à 200 km à l'heure mais bateli misamoto ato tsaka kikola mutako tsate to bebisa physionomie lingombati biso to koleka bano bazotika baoye bakezalaka na ngote bakosala ngo pete or que tina ezali nyonso to mona ka baba eza na tina nango défilé to défilaka ya mwana lelo to bongole mwana mabina défilé ndenge papa lo na biso tant to défilaka kaka awa to kendeke musika ko libérer batu siko yozo ke no libérer batu ozo bina mutu wana kangama fo libérer a mono bina ozana lubi lelo soko tuni mutu papa za ko boya akatsa musique plusieurs fois kandele ki ba mama nzameni na sala bino mona ko bina lelo komiso ko lobina mutazo bina natangi koma mutu te c'est pas dans la tête ah bon mais ça na nzoto yo zoningisa image zo tikala 50 ans après bako tala ba image na biso ndenge zaki na film akalozo ma ba film ko rapide ba film ya ba kala mais lelo ba image comme normal toko lekana bako perfectionner ngo lisusu siko o nyoso yo salaka eko monana batata na mama batu bakufi pona likambo ko bina na lingomba oyo mais lelo tozo bina soko le sana moto zo bina tenga zo bina na ngate ah bon tola na pa exemple tola na pa exemple mama limisa bon mona mama nega défilarate tout ça la pe clair comment yo kozwa nzoto na o mama baza ko pekisa bino parce que ko coûter biso cher makambo tozo sala ezala na moto azoka nzembo ya babele diampa babetisaka ye libaku ta babetisi libaku moto wana alongwa lingomba papa luka ye na modèle nyonso bamona ye te papa yebisi bato oyo akolukilanga moto wana azongisi ye na kati ya lingomba ye bana na ye bana ya na okotisa bango likolo ofele moto azwa nzembo ya babele diampa babetisa ye libaku soko biso to mituna bato nini tobetisa mabaku o bazonga sima bakenda na groupe de prière yo awa soko mwani pape oyo akenda na groupe de prière yo betisa libaku yo yebi ye est-ce que vous avez makila na otanga mutu na yo sepelaka lelo mais lobi mutu wana soki molimo na ye kufi akona koyebisa papa na kozela mutu wana ya
et puis on a précipité pour kende boke na samba tout ça très attention na maloba na biso nezaleli na biso na kovanda na kata lingomba oyo batata na bamama na ndenge bapapa balakisi biso tokokende pena na bible te tokokende kana banzembo moto atire moi quelque chose na kata banzembo maman longi pardon nzembo ya bana nakebisaka bino bana nakebisaka bino bobongwana wete bojala mwinda abana 1 2 nakebisaka bino bobongwana wete bojala mwinda abana nabelelaka mingi obotosa bino nde bolingi te abana nakebisaka bino bobongwana wete bojala mwinda abana nabelelaka mingi obotosa bino nde bolingi te likambo nini epekisa bino bobongwana sango ya Yesu ndenge nini bomoneli yango kolela konyokwama yango ekoyela bino awa nazali kolobela bino bozali kondimela te moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka te moto na moto likambo nini epekisa bino bobongwana sango ya Yesu ndenge nini bomoneli yango kolela konyokwama yango ekolela bino awa nazali kolobela bino bozali kondimela te moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka te moto na moto amilengele po ete ngai nalembaka toyoki batata na bamama eloko nini ezopekisa biso po tobongwana nini ezopekisa biso po tobongwana nzembo mpe biso moko toyembaka yango ndenge nalobi na kokota mingi na bible te me na bible bachapitre totangi surtout na exode totangi na Deutéronome nasalaki alliance na bapara na bino te me na bino bato boza wana bomoi lelo papa sali alliance na biso mais makambo yango eza nango kaka bongo kaka
Il y a 4 ans, à Teyaka, on appelle cet exemple à Pont de l'Alma. Ambassade à RDC de l'autre côté. Avant nous qu'il y ait un pont de là, au lieu qu'il y ait une ambassade, il faut qu'il y ait un pont. Il y pont, c'est difficile. À Tabo Sandénini, au Kanga pont, détourner Binonzela, mais ambassade est longueté. Les loyaux, fils réali, mais tu recotes qu'on a après. Andingi to zele la kaka. On peut cet exemple, moi comme balé misato. Papa lobi na biso, papa marto lobi na biso awa. Tant za ko kini Kinshasa na mokoto mama moko ya mokolo apesi enveloppe. Papa fumalongo a telmi quelque part azo kengela. Papa boyi. Tant papa boyi azongi papa ni nango leki kuna. Ote maman moko apesi nga quelque chose papa natalika âge na ye na boyi. Oh. Abi nini? Oh na boyi. Papa tu est-ce que apesi on na yo? Ou papa apesi on na apesi pa na ote apesi pa ya koko na yo. Ah. Donc ti papa vandi wana soki nake ko sale likamo na sali yango pa na yete na sali yango pa koko ne ndenge to salaka awa papa lobi likambo tika arrête au salili mutu makasi ndenge avana so abi ah papa di lutika likambo na sali mutu makasi siko na sala ko papa ndenge avandi wana to na sala ko tata to simo kimbango biso mongo to la claire mbongo bapesi ye kolo mutu amoni awuti poto mama wana za talaka na kozwa te mais balobi bapesi yo te bapesi yango pa koko non siko to tournango ntango tosalaka bango mabe tomankaka bango tosalaka yango mpai na bango to mpa ya tata simoki mbango likambo kosala te baza na système moko bon eza la façon na mutu ko approcher bango mingi batata na mama eza pene elengi mingi te mais eza elengi papa mfumalongo azobima na chez nous da tofukami na makadamo okenda ba studio azopesa so mbote ndenge yaki mbote so penda sepeli moko mbote pene uta likolo ka pa eleli na loboko mais soka sepeli to mona yekana likofi atio na mutu boye abi vous êtes les enfants chéris de notre Seigneur Jésus-Christ. Génération ngana kanaki na botama na génération mais génération tata nzambe na nkolo yesu na molimo santo bakani basala makambo na bango. Vous êtes vraiment vous avez la chance, vous avez beaucoup de bénédictions et vous avez aussi beaucoup de malédictions. Oh, on a beaucoup de bénédictions, on a aussi beaucoup de malédictions. Batata na mama ndenge to vandeli awa soki kaka lingomba onenge kiti o papa papi ndenga telemi wana soko lobi papa papi ko telema kate telema peme na mama obebi si physionomie o futa papa simo mbango intérim na ye afuta bien o salier mabe ako futo bien o salier pe bolam ako futo bien tout ça là très attention. Makambo tozomona atomona ngalo ka maseki moko boye eza na nga sale bona kata salo tata simo mbango zate tata simo kimbango na kata salo zate siko tanto sala ka makambe est-ce que mona ka to mona ka te siko to moni ba nzambe surtout ba anniversaire mon Dieu mon Yahvé, mon nani, ceux qui mon nani tout ça kawana, donc nous ça comme ça nzambe. Avec ce cas likamouti. Surtout ce ça na profit na yo.
alongwe nzambe. Ah, bango pe. Bango banani. Tout ça là, très attention. Bilo musuza bilo lobela awate. Po to moni bato ba moni na liloba kaka. Après mariage anniversaire à papa Michel, to vandi na Evry, maman Solange azalaki na bato musu bazalaki. Bato momi balé balaki on bazolo bata Belgique ah tokolia. Maman Solange avani a sourire. Biloko na bango, biloko na bango. Or que c'est ça là qui est passé. À côté de la cuisine, à côté de la liloba. À zongi, avant de pas normal. Mais bateau na bazako lo makama mabe pour na bata Belgique et ba yebi na bango pelo mote. Ba continuer ko ma solo mais kuna ke ko nyonga. Est-ce que ko nyonga na nyonga ke bien? Talane to salaka. Maman c'est maman. Namino compensandemo Namite maposa nito salama sumo. Namino koposa nito benga ngai nzambe. Olimsa. Namite maposa nito to salama sumo. Deux. Namite maposa nito salama sumo. Namino koposa nito benga ngai nzambe. Namite maposa nito salama sumo. Namino koposa nito benga ngai nzambe. Merci Mama Longi. Toyoki biso moko kaka na mitema posa lisumu. Mais soto mwani ba mama nzambe. Est-ce que tozo sala ndenge nzamba lingeli to tozo kosa? Na likamoto vandeli. Eaka na bilo mibale, soit solo soit lokuta. Soko mesana lokuta ata basali ndenge nini nyonso otikala ka muta lokuta ko période za ko tu période bato ko bongo na molingi note bongo lokute vane na kata salo yo soko zupena li kamdongo o former yango pena zupena forme na lokuta. Tout ça là, très attention.
tolukaka baproblème kote oyo te. Oso beba na yo basi babebisa yo yebi te. Et puis ba na système moko so ba opekso likambo oboyi koyoka bako pesa yo gentil moko ba osengo na ba service salanga likambo salanga mo mais oso zwaki likambo ba peksa likambo barami sato so ka pekso liboso boyi koyoka vandi yami bala pekisi boyi yami sato so yokoka na kombo atata mo apeli moso a pekso sute au côté na processus yetumbo sans que yo yeba mais so ba moni boniko boni ça va gentil mais aussi les cas qui de côté autres sala tata na maman église et ate ko muziki moko boto ozongo lokwa muziki moko boye mutaye na likanisi na ye otie ce qu'on a tout nana likamo papa mfumalongo boya ki na lingomba oyo soki yo tie eke ba yebiso zaki boyete mutu ana ko mutu mabe ndingo to salaka likamo papa boya ki akomela ki ngo wapi mais to mona kite nandinga zo tomboka lelo total Afrique ndinga combien mais papa lobaki na biso ba bi ba sisa ba africaine nyonso nasina loba na bino ba koti réunion abimele bango na kata réunion ba panzani ba bi ate réunion aussi la te photo bois que l'homme en Afrique au bébé sabango ba koti réunion na avion na mulanga mai yaki na mesa papa mfumalonga zo bima na kata mulanga mai ti mulanga mai na panzani papa mfumalonga bimi pour avion occupe la place ni fenêtre pe avion la ya okangama wana yemo mta yebisi biso ayebisi bango tika même muta sala bombe atomique akuta na kina ye yo sali bombe oyo ko boma bato bongo siko ko ipa yo yali papa ngabe na okufa bien bongo sali loko ko protéger te tango bombe okoya bien na ko zwa yo naza na cassette na ndako papa bina ko zwa yo suka ko zwile wapi na nzela batata na ba comportement moko tozana ngo awa de toute façon na to ko ba kimbangi c'était to ba kimbangi c'était ba tindi biso to zonga ba ndimi bongo to koma ba kimbangi kimbangis mais même ba ndimi ya libanda ba komi na ba valeur na biso soko zi mutu aza na plateau siko mwana mama ndumba aza na plateau sikoyo ozi mama ndumba mo abotambola défilé muta yebite ba oyeba mama ndumba na wuti ba avana na likolo ne tamboli na yazo mona limemia même limemia to ana ngote même limemia ok place so limemia te respect za ngote ali ngomba te de photo bande l'éducation tata simo kimbango yinani ba comportement autre zo sala awa Jésus pardon tsela nzembo boye mbaki wana nzambi mpungu to yoka na explica mona la lingala
kata mitema eza susu te mpona kosala mabe oyo elingi yo. Pona kosala mabe papa mfuma longa lobaki foto bangaka respect kuteteme ko banga yoka kulumu na mpeve epesa biso wonga donc kitsangu ya molimo santé pesa biso ko banga kota na kati ya mitema ya batu nyonso bayeba ke yo za Nzambe. Nzambe na ngai yokela ngai ezo yema na ko tekine pe maramo kiti sanguya epesa biso bobangi kota na kata mitema na batu banso bayeba yo na mokili mobimba ezwa kimia Merci. Na lingale oyo na mokili.
o bato bobangi ezali te na mitema mpona kosala mabe o mokili. Kitisa nguya epesa biso bobangi kota na mitema ya bato nyonso bayeba yo na mokili ete po ete mokili mobimba ezwa kimia. Makambo ya mawa tozali kosala kufa maladi pe bizaleli nkolo Yesu yo molingi ya bato zongisa kimia na mokili. Batata na mama tozo senga nguya molimo santo yakati na biso. Ce qui papa décidé ka akotaka extraterrestre moko awo ana lokolo moko mutu ya munene ezanga litoi munoko yete ka lisu ya pamba ndenge to kopanza nao to sengi nguya molimo santo na mupepe kaka to mona tozo mona mais soka bia kotaka moko awo mama limi ndenge to ya koya koto to luka place au kima. Donc papa na façon nyonso ya kobangisa biso alingi kokoma na poya na te boyoka matoi basala mpona koyoka miso mpona kotala ba geste nizoleka outi na ndako na oyo nesika oyo na biti nini bato mosusu basi bavi na bango bazalaka na baproblème bamemaka mabaku na sac. Soka moni place baza bia bimisi sac bimisi libaku apoza mwana soka bo tuti libaku nekaka koma papa te pourquoi bo tuti libaku nanga et puis soki biso beto yali asoba beto libaku mais sepela libaku eza important pa na mondimi kolonga yango ndeza bien soko kwei na mweza ogani épreuve te ndeto yoka anga babetinga libaku bo mata catholique mbaya ubetso libaku ka bakimangise kasi folonga moti na oyana masute parce que makambo papa lo baki ayebi te mikolo so bakimbangise ba otika la boni na ba critère nyonso ba critère nyonso kolomoko to uti mokoto ndeto okeneka tous les mardis na nzela na bongolo to kuti to akina bandeko tata moko bizarre bana bo uti to uti pa ya na mokoto pa to yema papa fuma longo akomo pesa biso ba conseil so to papa bongo yo komono nani omoni soko sentir déjà siko na mona ya rapena sauter tant to kibena na place soko moni mutu asa bizarre mamo makaniste ba no tamola papa fuma longo be papa simo kimbango be papa ba komo okomi ko papa bongo yo komo nana ngai komo nanga vanga mbote kwa konso muntu papa komo nana vanga mbote kwa konso muntu sala bolamu na mutu nyonso komo no yango na bana koriki tanto yalega soto sentir loka bote mutaza mutandeng mususu vanga mbote kwa konso mutu sala bolamu na mutu nyonso mais awa makambo elegaka ba bombo moko vana na se et mona na ba problème mona na ngate mais toi na ba problème soko luki problème ngo mutelo ngana na problème et yana ngote mais vanda kaka o vanda li bombo c'est pas bon na bandimi bazalaka boete batata na mwato bongwana lelo yo biso nyonso to ana likama réconciliation papa ezalaki soki eveneme ezoya atindi bino na retraite mais na retraite wana tozali kokende ou bien na colonie premier jour babengango examen de conscience moto na kwe na ye sala examen de conscience na masumu na yo ya ngate ya kokote ya yo soko sala examen de conscience eloko ezotungisa yo ale tubela ye tambo ko tubela soko kosi batana to sepela ko
lingombe komi ndenge komi bato ya kala kala ba mona ba film muta obete film ba mona na te mutaye pa na yo molimo eleki atelemika liboso na yoka mbama azo yebisa yoka outa ki boyo sala ki papa fumbalonga azo ke loka makangi abisu note kishase ko beba akangi loko wana maraba ki ko zonga lelo toza na réconciliation biso nyonso a réconciliation avant tout ça la réconciliation moto na moto asana réconciliation ya nzoto na ye na molimo na ye eloko nini etiaka yo conflit na molimo no eza te ko papa bosses avandi wana nakeluka nga na papa bosses toyokanaka te nga papa dilifo nayeba molimo na nga na nzoto na nga eloko nini ezoza na contact nazaka pembe na nzambe alitango wana toye papa Gilles gana salaki yo likambo boye etungisaki nga na molimo na nga tosengani bolimbisi epuis na tubela batubelaka te na ona bosani bolimisanga bambangi ya sena te okosi oyebi masumu osalaki il faut bimisa lelo comme te komeka ko bambangi ya sena mbanga ya likolo bolimisanga na ona lobi na ona lobi te na tango to okota retro okoti obimi bongo ye koloba ndenge wana oteko moto ka muta kozwa molimo ya soka non elo mo estimbe te na bongami te mais lelo to mona kwa ba papa ba kufa papa Fumbalonga il est très sévère à son absence physique donc ce qui nous auto abi aza très sévère en absence ya nzoto do place aza plus sévère ce comme makambo to salaka yemo pa lobaki mo pepo ta na sina lobang ta bo mona ka mo pepo ezalaka ngadi ya ngende mo pepo elenge ezo surveiller biso makambo nyonso to salaka lobaki nana yebaki mo papa Fumbalonga sa monaki même na ndeke kaka ye pemene na o pigeon nyama moko ye pemene na oyebi te papa Fumbalonga mutatindi ye ndenge pe to vandeli awo peut-être azo pe na kati wana matoi nezaka pembeni kaka bozo tonga intel ya yoki kaka ndenge to vandeli to ana deux anges ya satana na ya nzambe ya satana wotindo loba boye ebeba kaka batata na mama tozo ke na réconciliation. Vous croyez que la réconciliation, bano baza de l'autre côté, azana 3 ans, à Koleti, comme na 22 ans. Ndenge papa vandi wana ba yebisa que papa mota boma kalingomba. Akondime facilement. To se préparer na bisote to yaka réconciliation, allez, mama ke abimi wana sikoyo. Baba no fingeti. Or, loko wana il faut te préparer nango, eza blague, eza carte na biso suka. Est-ce que au Salman 2021 point d'interrogation. Après, tu y habité. Avant, tu y habité. Batete la maman, tous les kambo na ba sekite ko réconciliation. Eza li kambo monene. Papa loloba kia moi surtout papa logoto mwana mo kaza kuna basiba yebse palo kuna angola ye penza ale mwana mo peta moni afuka moni papa ba fuka meli il faut se préparer motasa l'examen de conscience tale loko ni nezo kotso nze ezo kamonze la na nzambe biloko mi bale kasaka biso kata biso relation na nzambe kindoki na ekobo soko saliki ozwi kindoki na nzambe pa outi ko sale kobo 7 jours oza bolumbu do tio bano ya ko défiler na mama zo mono wa boyeko soki pe liwe ekutelo na lero wana bako mono ndengo zalelaki okota te biso mingi to yale ba yamba biso carte mondimi bana ba futela papa yebso carte mondimi
soki lelo ngane naza bo na kufi première pona okompo abaki to bana na porte matete fona laksa carte nanga so na laksi carte na porte matete na koti na ndako nzamba matete ale nwana siko na kena mokoto na zui laisser passer na kena mona nkamba carte mundimi auto négligeaka to carte ya babele la kabiso to futa kata 1 euro soko kufi carte futa mate o kota te to mona mwana koreki akufa pape luka boke luka carte na ebo futa la noki sinon nzela ne okanga carte. Mais awa to ye awa ba yamba biso 20 ans 15 ans mutukuta bosana na yeke ba futa ka carte ba tata papa Patrick ko belela awli kama carte net do yo kate soki lelo yeli yo ba yamba yo okokota te na nyongo na kena kotala camarade moko bakangaka sikona wali ngana kende sale visite ndenge gode ya la kaka ba contrôler ce ko bo misabilo ko nyonso tu na poche pa kata mundimi ke ko na po na na poche mozana nyongo ti kabi wi na nyongo ozoma na mote ko zana infraction na lingomba na yo ba yo samela mona ko to zana infraction wiki lekeli nzambe na ngai eloko na bakina bomba me ba yebi singa na policier wana oyebi ko zana infraction na nzambe no soki polisa yebi singa bongo papa simo kimbango siko kola eloko ango batata ma to futa carte est très important nyonso soki na ba réconciliation to se réconcilier biso na biso nanu to zoma kamama la légèreté soto moni réconciliation to kokate faut to tika parce que to keno simbe sika moko ba simba raté et ko coûter biso très cher nzambe na biso za patient mais tant a frappa ka yeba ka soute ko un tel au moins un tel to zong sana bo bangi nzambe awa surtout ba mama pardon tant to yaka ko pesa mbote pa ba papa awa soko lingo zonga salata 3 pa na sima parce que na bosses to mona ba cinéma zonga 3 pas bongo tourner ko tourner ngambala mo papa bazate eze lingité zonga 3 pas allez OK na yo ko tourner mbala mo te to mona ba scène so ki to ko ate mo ko le papa ya moto ya ta ko tomboka vraiment ne lo na sengi bino ya ngwana ba mama matata pona ko sukse matei na biso tozwa likama réconciliation na blague te na kosenga nzembo asuka na dirigeant pardon besanga nzembo ya kinzenza toyoka ngo pardon papa bosa mo mokelo kina
Yoki ya batata na mama. Tozala mayele batata na mama. Réconciliation. To luka to tubela. Ata kutu tata pasteur wana yebi ka lobaka. Ako lobate sili sa problème na mo. Soka talio na mususu ndenge tobele masumu wana ke pai na ye. Yo pe soko bangi ye otikali na masumu ekokute yo cher. Merci. Ayatoya awa na mokili na mboka ya tata to longwa pona kozonga kuna nzela se liwa eza na nzela mosusu te na refebe nyonso tokokufa nzela pona kozonga epai ya tata na biso mobola to mozwi to bongama moko na ngonga na ye na deuxième coupe bien lokola bato ya mombongo to yelaka na mokili oyo ya biso te moko tokozonga na nzela oyo ya liwa batata na ba mama to mona ndenge makambo oyo leka na mokili ovandi ka bopa mutake au moins to banga bato ba liboso na biso soki ko banga eza na ngote nalobi respecter mais ko banga yolo onga na banga ati ba papa ba yebi ngane na lobelaka oui lobaka osokota na carnet noir bona gentillesse zwaka munga moso kota na nzembo na sengeza na deux mama bande kona bango pe bazana kata sala oya liboso tozalaka na ye kalatan to ressemble na perneti en bonne santé
Yes kwa okama anga vuka réconciliation mukoba papa bako sangana na zela ka mukolo papa ba sangana. Tiaka pression kaka papa ba sangana. Maladi bandie pas muke. Dernier jour na azoko basuko liate. Mutakena ko laisser un hôpital papa. Tant papa wuti kuna tokuta na na wuti hôpital akwa wuti ko liate ngam na laisser. Lobi dim takolo bo papa mukolo wana ya ko sepela mukobo akozala. Lelo komi ko laisser batata mama akenda. Oyo mususu souci alingo kufa amoni ki akozala so na mokili te yoka liloba bimisi ya pasi na ke na mona motema na moni esika bapapa basangani te pasi na ke na mona motema na moni esika bapapa basangani te batata mama tozwi chance est-ce que tokoza pe na chance ya mokolo et pas yo tozo bapapa bakosangana est-ce que nani pa yebi ke toyebi peut-être que ça laïswa papa le baki laïswa ya ali awokanga l'air avion stationné moyibi azo yiba na biloko batu mute kobo bakangi na kobo ndoki abi ko tikala nengwana peut-être que ça la nengwana parce que ko zo réconciliation to sangana bato na makambo to wana na mitema c'est ko yo zi chance bande komi balé bande ko no mpe sala baleli na zui chance na tika ko mon passe na ke na tika ko mon pa papa ba sanganité batata la maman tout ça la très attention mukolo musoko sokolate ba sokolo mais ba sokolo na position nini tout succès bon na komwa tata mona pe mon santo amen to tellement to bonde. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous induis pas dans la tentation, mais plutôt délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Maman, Mongini ya tata kimbangu mokili mobibe pesa melio tambwe koti panza sambo ya tata njambe manonga maso malanda se pesa melio tambwe koti panza sambo ya tata njambe mangoma maso malanda sepino na bishaleli na boyokani na kosimba makasi ni bekope Sajali mwinda ya solo Oete bapaka nupe baloba Ete Kibandi sajali mwinda ya solo Nabijaleli Naboyokani Nakosimba makasi mibekope